Bandeko balandi, c'est reparti. Voilà, tozolanda bongo film na biso mpo na 6e saison. Awa affaire ya biloko oyo mowei atikaka na nsima, ndenge famille bawelanaka, basemeki na basemeki, bana epai butu wana kaka mosusu yeyo ndeko na ye abimeli ye, akamwe. Mike asutuka boye, atali Andi, amoni ye mpenza na mbunzu. Naza très déçu epai na yo. Yo oza mpaka, oza mokolo na kati ya famille. Or, alors que yo fallait oluka nde kimia, osali le contraire. Oyebi, naza déçu parce que oza parmi bato oyo bazokotisa guerre mpe division. Nasali nini yango? Boni ozocondamner nga boye ko, hein? Nde nini mwasi na yo Merit azwi biloko na mbongo nyonso oyo yo tiki, alingi te tozala na kimia. Sikoyo biso tosala nini? Tovanda ndenge wana? Ozoloba boye, oza na soni te? Bokasi olingi akabula mbongo na biloko na ngai na yo mpo na nini? Est-ce otiela ngai eloko moko? Otiela ngai ata brique mpo natonga ndako? Yoka ngai, Mike, nalingi guerre oyo esila sikoyo. Akende koretirer plainte na bino bokotiaki na la cour. Esi nayebisaki yaya na nga mwasi asala ndenge moko. Kimia nde yango nazoluka. Nalingi te mutu moko adéranger mwasi na ngai. Nalingi te mutu moko asala mabe na libota oyo. Voilà, komi kobimela bango moko moko. Message ya kimia, message oyo ya boyokani, banani baza prêt mpo batosa? Mike mpe ayoki, alingi kimia ndenge atiki mwasi na ye na mwana na ye. Bango nyonso bazwi bavision enchaîné ya molongo mpenza, tour na tour. Asutuka likolo ya kitikwala, asutuki boye, moto yango aza te. Ndeko na ye Andi oyo akufa, mokolo bandako oyo, bambongo na bastation essence. Nzoka esika bakunda ye, apema na kimia te. Ah, amilobeli oyo eza ndoto. Me kangaka maloba mowei, mpo maloba mowei batika yango te, bazwa yango mpenza na ntina. Mama afandisi bana na ye. Ah, mais sikoyo mama alobelanga banda ntongo, oza mal à l'aise, c'est quoi le problème? Nalotaki ndoto. Olobi ndoto ezalaki ndoto moko terrible. Bana bakomi koyoka ye. Andi abimeli nga na ndoto. Olobi nini? Azalaki na kanda epai na ngai. Alobeli nga ke natia point final na baproblème oyo eza na famille e asengi nga mpe na retire plainte oyo tokoti na justice. Alobi na nga susu ke efale nandima nano badécision nyonso oyo mwasi na ye azwi. Ah, nazoyeba pe te, eh. Mais ndoto ngo ndeti réalité. Ndenge nini na mimoni mbala moko na présence na ye? Est ce que bino bozomona yango normal? Eza ndenge nini ko? Parce que na chambre nde abimelaki ngai, naza na confusion. Boyebi, oyebi, esali nga mawa, nazoyeba te nasala nini. Mama, yoka, yoka, tala, oza ntina te ozala na confusion. Non, kobanga te. Naza na imagination, nazomona ndeti bandoto eza normal te. Nayebi ke oncle Andy azalaki na ye moto ya kimia, mpe nayebi ke na ntango oyo esika bakunda ye, akozala quand même pas na esengo ya makambo oyo esalami na nsima. Mama, nalingi te na perdre yo. Nazobondela yo sikoyo na nkombo na Nzambe, pardon, benga famille mobimba, bofanda na kimia, boyokana, ordre ezala. Mama, pardon, longola na état oyo, pardon. Oza na mawa trop. Kondima pe te makambo Frank alobi. Bato oyo bakufa bayaka pe te kozonga balobaka mpo biso toyoka. Eza kaka ndoto. Oza na raison. Misusu batelemeli ndoto eyi. Oh, bitumba kutu euti mosika, olingi olonga, oganye yango kaka boye mbala moko, okomi kondimela bato bakufa. Mama, kaka ye moto akolongolo na esika mowei azotinda yo. Oli oyoka maloba ya ndeko na yo, aza na kimia te, bakunda ye ma asepela te. Ntina ntango oyo aza na posa atika kimia na famille na ye. Hey, kaka monoko na yo, Frank. Moko aboyi, moko andimi ndoto ya mama. Voilà bandeko, nini etikali basala awa? Mowei abimi mpe apesi bango maloba ya volonté na ye. Tala oyo Desmond, beau frère ya mowei, azwa station essence, akoma ye moko mopau. Tala bamasta bayaka kobeta ye matolo, bayaka kobenge prezo, ye mpe azopanza masanga. Bato ya boye nde bayaka na balere ya boye. Ntango ozopanza masanga, baza bamasta na yo, me ntango ekosila, babandi mpe kobeta masolo. Oh, tala nanu na bien, Desmond, tala no face na o, on dirait otala telefone pamba te. Kope ni eza wana. Ah, talaka bapetit oyo bakrake nga fort, bango mobengabenga. Talaka bareseau sociaux, ofongolaka boye bamessage ya banzele, donc moye te. Nalembi bana basi oyo, masolo kaka yango oyo, ambiance kindumba na makambo ezanga ntina. Oyebi na ministre oke Desmond, petit oyo aleli fort, eh? Faut quand même yo na ye bobeta kati. Bakomi kokabele basi, donc akomi omelisa bato masanga, bango en retour bakomi basecrétaire, bayeli ye bakopa basi, ye azorenier, azopanzaka bambongo. Voilà bandeko, mbongo ebongi te na maboko ya bato mosusu, elongoli bato mosusu maîtrise na contrôle. Kozanga contrôle ya mbongo, tala moto akomi moto, akomi moto mosusu. Azwaka temps sérieux liboso ya masanga wana. Fille ya Desmond, ah, mais mowei abimeli ye nanu te, po fallait beau frère pa alobela ye ke non, beau frère, keba awa nini. Eh, bamaladi oyo ebandi wapi? Maladi boye ya soni ewuti wapi ko? Mwana mwasi abimi makwanza. Voilà poso ekomi ya léopard oyo kosambwa na miso ya bato mpe na quartier. Nani wana? Hey, nani wana koti rendez-vous ya basi atosaka? Desmond ayeba kote oyo aye kokuta mwana mwasi, fala babete masolo ba je t'aime. Atala boye elongi na poso nyonso makwanza. Oyo eloko nini? Me makambo nini ekomeli yo awa? Hey, asanzela ye bandeko, somo. Mwasi asili elengi. Desmond alobi oyo eza barace na ngai te. Omoni makambo yango kaka kijenda oyo olandi bambongo. Mobali abimisi bambongo, yo mikabi, na suka nango yo leli, ozomona kutu liwa pene. Voilà baye bakendaka mpo na mbongo, babimaka mpo na bambiance. Oh, na ntango oyo akangami na ndako, eh, akota palin, abima asusu te. E bandeko, yango mwana mobali oyo, keba na bambongo wana ozopesaka basi, bakobenga moto akisi. Mbala moko abaluki, Desmond akei na ye. D'ailleurs eza grave te, ye soki atangi répertoire ya basi oyo azorenie na bango na ntango oyo, akokokisa te ba 20. Donc soki moko akwei, 19 batikali, mpo bambongo azosala eza bambongo ya ambiance na kindumba. Tala bazogere mabe mombongo ya Andi oyo akufa na ye. Bato bazogere bambongo na ye bango yeyo. Andi akufa, Desmond azogere pompe essence moko, azwaka bambongo, amemaka bamasta na baboite, amemaka basheri na bacouloir. Tala ndenge bazalaka, bameli, babini, bayembi, na suka nango basi bake basepelisi ye, akabi bambongo, moto nyonso asepeli, babengi ye prezo, babengi ye zolwambwa, babengi ye liyebo kolo masolo, babengi ye apesa atala te, sauveur de l'humanité. Vie na ye ekomaki ambiance, vie na ye ekomaki mobulu, vie na ye ekomaki loyenge. Me na ntango oyo avandi calme na kati ya motuka, azoraisonne le passé. Mwana mwasi oyo aza liboso aza sikoyo na mbeto, abimi makwanza. Ntango abimi makwanza, abosani banzela ambiance bauta. Nzela ambiance bandeko ebaluki. Misusu bakota ba ndako babimaka susu te soni ya kobima na quartier. Yango bandeko soki moto aza na Nzambe mbongo ekoningisa ye pamba pamba te parce que tout est vanite parce que nionso ekotikala tout passera. Mais kaka liloba na Nzambe nde kowumela seko na seko. Mais moto oyo ayebi kaka mbongo ayebi Nzambe te, tala ba nzela akolanda, tala bisika akokende, tala ndenge mbongo ekokomisa ye milangwa, akomi kiol. Yango oza nanu jeune, yeba kozwa ba decision ya solo pona avenir na yo. Zwa ba decision pona vie na yo. Tala bango nionso na ambiance. Moto nionso sima na ye kaka bazoloba yo nde sala tozala. Tango azo panza mbongo ba masta ba monanaka. Lobi lobi ba ndeko toko tunana. Tala ndenge mokili elingaka. Mokili boye nde bandima yo panza boki. Bandima yo ba cherie basepela. Lelo mwana mwasi kaka oyo azobina oyoyo kaka ye. Lelo mabina etikali wapi na le passe? Asi abeli maladi oyo ezanga kombo. Kaka mwana mwasi oyo azobina na mwa jupe ya moke wana. Lelo alala na mbetu soni ekobima libanda. Poso makwanza, maladi yango toyebi te. Lelo mwana mobali a se retrouver na liboso na ye mwasi abeli makwanza. Est ce que ye pe aza nango te? Po ambiance yango bango nioso bakendaka. Kindumba bango nioso ensemble. Atelemi na nzela abandi komituna eh yango to yango te? Eh petit aza na niama to te? Mongongo moko elobeli ye est ce que boye nde olingi okufa? Ozo bima na basi, ozo tambola na bango sans se proteger. Oyebi ndenge moko azo kende? Oyebi malade ezui ye? Mongongo moko ebandi koteya ye. Petit oyo pena jour wana rappeler nga penza que non fallait kolata bottine mais nga pe presse nalekani kaka mvuluba lelo petit maladi eh est ce que naza nango te eh moto akomi obanga pe liwa mais tango abandaki kosala ambiance aoseka ti na suka awa mwasi atikala sima liwa ya mobali mokolo yango pe ye mal à l'aise po ye pe amonaki mobali na vision. Non non tika makambo oyo pardon na, na boyi makambo oyo te pardon. Eh. Bato oyo vraiment ya eh, bato ya pasi oyo ba chômeur oyo baya bakabola na ngai mosala oyo tomonela pasi oyo natia motoki na ngai nakotika yango te lokola esengi bakabula mpo na kimia ekota. Maritz alobi jamais. Nga nayebi pasi na mona na mobali na nga bozalaka te lelo kokabola akomi bino bozo le devant kasi eza maloba moweyi ti moto akufa abimi alingi kimia yo pe luka kimia kaka po biloko ya mokili toko tika yango kobanda na ye moko moto akufi patron akufi biloko na ye pe ekotikala bato nionso pe bakokufa na bango voilà ba famille mingi lelo. Soki kaka heritage eza ya mapangu na ba mbongo na mituka, bako komaka b'ennemis ti bako sambaka na l'etat. Allo Maritz? Ouais ouais, naza nanga bien ebongo yo? Ok. Bon, eza que non la cour na justice toza na grève. Soki kaka grève esili tozongi. Hein, nayebi so ndenge tokotia jour hein. Tobongisa mpo na audience na bino. Soki kaka tozongi hein, grève esila nanu comme ça tosala yango hein. Asa contactaki avocat na ye, azwi avocat oyo akosamba mpo ye mpe akweya te quand même. D'ailleurs alobi amona pasi mpo na misala mpe ba mbongo yango. Bino boye kaka lelo bo renier. Ebongo monoko ya oyo ekangama te? Voilà mwana mwasi asalaka mombongo na ba mbongo oyo apelisela yango moto na ba famille ya batu. Dorcas azosala pe mombongo, toyebi ndenge bakabelaka ye. Mère na biso aye, mama kulutu na bango. Aye kaka kobetela lisolo ya ba ndoto na ba vision, yango kaka epanza awa. Tantine bonjour hein. Sito, siko situation makambo ya ndenge nini? Tala, eloko ya malamu nazomona kaka te. À vrai dire, hein, mbongo nyonso oyo toyaka nango awa ti tobanda kovanda awa na mboka oyo eza suu te. Totikali na zero. Ondima kutu te. Michael ake epai ya mwasi wana abondeli apesi ata fufu alia. Alia atondi abandi koseka. Nga kutu mutu natiki ye makambo wana, nayebisi atika makambo wana. Wana eza kosambwisa biso. Eh, faut na empecher ye quand même. Mais problème eza awa. Omoni bitumba boye. Ah, kokata yango mpe mbala moko eza facile te. Siko nazoyeba te nasala nini. Nasuki na ngai. Tantine. Combien okopesa ngai soki na aider yo osisa likambo oyo? Abandi. Bino bato boyokelaka ye bokosambwa. Combien okopesa nga soki nakati likambo na yo? Dorcas, soki osungi ngai guerre oyo esila penza bien, nakopesa yo 10 millions de naira. Azwi pe prix ya Bambi. Ye pe azoluka coop lar, alingi abebisa. Lokola nganga liboso tomonaki amemi biso nulle part. To comprendre tse? Nazo memo na nganga oyo aleki super super. Tango kaka tokotia makolo kuna. Ayoki yo mbala moko likambo no esili. Ya solo? Olingi oloba que non akoboma ye? Aboma ye ko. Ebongo soki akufi, kay yo otikali ti. Eh, oza serieux te makambo yango ozo tuna nga? Dorcas, naza na nga serieux. Soki kaka tokozua solution ya bien. Mais quand meme makila esopana ata yo moko. Bobie kasi tokomisa liboma po ozobanga na yo kokufa. Oyo soit akoma aveugle ou bien kata ye kaka pema mbala moko. Bon, naza na nganga mosusu akoki kopesa ye domination, apesa nyonso ye moko pe atika. Sikoyo toke mokolo nini? Lobi. Lobi eh? Dorcas. Siko est-ce que esengi mino oboma mutu na yo yo eh nayebaki yo ndambo. Hey! Opesaka matoyi na nani ndeko tala ndenge bakomi kobeta calcul ya liwa. Balingi batikala na bandaku na ba mbongo bakomi ko calculer liwa ya moto. Voilà bandeko lukoso yango ya nini? Oyo kutu asala yango atiki yango ebongo yo moto oye lelo. Bakomi koluka soki bakokoka na l'etat te bakoka ye sikoyo na ndenge ya molili. Wana calcul ya ba semeki na moninga oyo Dorcas moninga mabe. Nzoka ye interet na ye bobimisa ba mbongo ye apelisaka moto. Desmond azongi azo calculer avandi sui eh yeyo te atamboli. Maladi esili te to ndenge nini? Alobi te azui kaka enveloppe oyo eza na resultat surement ya medecin. Pona minutes oyo ye hopital na hopital kaka. Keba moto mosusu akwea mikalikali. Bandeko aloba kaka maladi yango nini boye? Oyo mbuma, makwanza, kwakara ebimi partout. Alokoti yango. Reste à verifier. Azala kaka calme a mobali, a paniquer te. Cher Desmond, nazo komela yo mokanda oyo na bololo na motema. Oyebi, soki penza malali oyo ebomaka mokili ezalaki na ngai, nde na minute oyo esi o abandonner ngai. Mais Nzambe akumisama. Selon rapport ya docteur, naza na zemi ya 6 semaines. Pe reaction oyo ozomona na nzoto eza eloko mosusu te, eza kaka nde zemi. Selon docteur na nga, ekosila nango dans quelques semaines. Merci eh. Nzambe ye azala na yo eh. Bella atikali na zemi, alobi merci. Malamu na niokoma na zemi yango kaka. Po obwakisi nga na tango ya maladi. Maladi pe te nzoka reaction ya zemi. Mais quartier hein bako beta masolo ya ba sida na ba cancer. Po bango na quartier ba yambaka masolo mbangu. Coup de fil. Eloko nini Desmond azo luka? Voilà nzela na ye ya kindumba. Basi mikolo nionso. Voilà na ba zemi ekomi koyokana ya kobomba eza te. A abosana pe te ke mbongo ezalaka nango mopepe. Lelo bazo bengo prezo po ozo bimisa mbongo. Lobi ba longolo kaka wana zanga station essence po famille yango pe balingi bayokana. Nde na sima okoyeba ke eh mwasi ayaki lelo, mwasi amelaka, mwasi alingaka yo. Alingaka ne yo te. Tantine, omoni na motuka tosuka awa. Kaka ndenge omoni awa nzela ya koya ya motuka eza su te. Faut totambola na makolo tii tokoma kuna. Alandi moninga mpo na nini conseil oh ba nganga bazali. Ozalaka na posa ba nganga bapesa yo nini? Alors que Nzambe oyo akeli yo alembi yo na nini mpe eloko nini ezangi oyo ye akoki kosala te? Voilà bato na mokili oyo soki alingi solution rapide ake na nzela ba nganga, na nzela ya zamba, mosika kuna ba ndeko akokoma. Mais kaka na losambo esika akomona mosali na Nzambe ekomi mosika. Bazotambola pe na se ya moyi makasi. Volonte nionso ebimi. Aza prete. Po kaka balobi yaka solution ezali kote oyo. Eloko babengi solution yango pe ebetisa batu mabaku. Batu mosusu solution balingaka ya mbangu oyo nganga apesaka. Alors que Bible ezoloba recommande ton sort à l'Eternel, mets en lui toute ta confiance et il agira. Bato bakomi presse. Tala mbala moko moweyi leki na ye Andy akufa. Mopao mokonzi kolo biloko, biloko nionso oyo etikali heritage ya ye. Amoni Andy na nzela ya nganga, akati nzela, akati makolo, alobi boye te, mbanu! Oyo ye amoni yo oyebi te, tika ye akima eh. Amoni moweyi a Andy akufa. Abimeli yaya na ye na nzela, alingi nde aluka liwa ya mwasi na ye. Abandi ko defendre mwasi, to comprendre. Sikoyo akende obeta lisolo, abomba te pardon. Aloba pe ba verite. Eh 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 eh. Biloko bozo welela nzoka moweyi azalaka mosika te. Azolandela bino na ba pas nionso na ba demarches na ba decisions. Tala mwasi atika la pauvre veuve oyo bazo menacer na famille ya mobali. Marit hey, ma nalobelaki yo obenda likambo na justice kosamba te. Eh, nayebisaki osalaka makambo wana te, ozokela ngai te. Oza ko insister. Olingi kaka kolandela likambo yango na justice. Naza na esengo te. Mais oyebi, nalinga pe desobeissance te. Tala, okomona nga pe lisusu te soki oboyi kosala oyo nga nayebisaki osala. Marit, tala, moto oyo opelisi ekopesa yo eloko te kasi ekozikisa yo. Ngai mpe nakolimbisa yo te soki eloko ya mabe eye na bebe oyo obomi na libumu na yo. Marit, Marit, sala nyonso nalobelaki osala, mpo ngai nazala na kimia ya kosala jugement. Mowei alobi kaka. Ye pe na sima asutuki ei! Andy! Andy! Ei! Mbala oyo soki okoyoka ye. Mbala mibale yango oyo. Abenda likambo na justice, abima, atika bango bayokana mpe bakabola. Lelo aseki e, lelo azobina e, bandeko, makambo ebongwani, azotanga nkombo na Yesu. Ah, nzoka nde bamisusu na ntango bakendaki na nzela nganga, me bakomaki te. Eloko ezobatela yo, ndeko, eza kaka Nzambe. Abandi koseka, kosepela. E, tika nasepela ye, esengo elekeli ngai. E, Rose, lelo naza na esengo. E, yai mama, alobela ngai nanu ko eloko yango eza nini? Nazoyeba su te. Mbala suka mpenza natala yo mpe namona esengo ya boye, nayebi te. O Kolo, kumisama. Nzambe, oza malamu. Nzambe, oza fidèle. Mama, ozolela? Mama, mama, ozolela nini? Rose, ma, nazolela te, eza nde esengo, mai ya misu ya esengo. Naza na esengo makasi. Mama, est-ce ogagner déjà na justice? Eloko ya malamu koleka wana nde nazosepela nango. Rose, mama na yo eza na zemi. Oyebi, okozwa leki kala te. Mama, azala sérieuse. Mama, azala sérieuse. Mama aza na zemi, asepeli koyamba sango zemi. Et voilà, mobali akufa, nzoka zemi etikali. Oh, my husband. Oh, God, thank you. Thank you, Jesus. Voilà eloko ya kitoko mpe ya suka oyo mpenza ekosala malamu na libota. Bino bandeko ya mibali na ngai, Michael, oza semeki na ngai, Tatine Gidika, semeki na ngai. Oyebiki nalingako mingi ya ndeko na ngai ya semeki. Navandisi biso awa na réunion oyo, nalobela bino ndenge mpenza naza na mawa na ndenge esalama na liwa ya mobali na nga. Mpe banda wana mawa ezalaka, mais nayebeli na nga te qu'est-ce qui ne va pas. Ti mobali na nga abimeli nga na bandoto, alobeli ngai natia point final, natika baguerre. Abimelaki yo, ayaki na ndoto na yo, abimeli yo mpe alobeli yo ya solo wana. Ngai mpe abimelaki ngai mpe alobelaki ngai ndenge moko. E ndimaka te kino bato bakufa bazongaka mpo na koloba. Mbala liboso namoni ke oui, mowei azongi. Ndeko na ngai mpe abimelaki ngai na ndoto mpe alobeli ngai exactement ndenge moko. Nakanisaki bana na ngai bazali awa, nalobelaki bango likambo yango. Nazondima makambo te. En tout cas, mwasi na biso, limbisa biso. Ezalaki moninga na ngai Dorcas, ye nde alobaki na ngai ke nasala nyonso na empêche bino bozwa accès na lopango mpe na biloko ya bandeko na bino. Akosi makambo ebele. Alobi ke no, bino bokende kobengana nga parce que naboti mwana mobali te. Oyebi ka Dorcas wana, ye nde alobelaki nga ke plan na yo ezalaki ke yo bengana biso na lopango oyo. Kuta alobi lisusu ke mwana ya mwasi oyo aza mwana ya Andi te, ndeko na biso. Olingaki oteka nano biloko nyonso. Ale ozwi mbongo, ozwi bachéri no wana oyo bobimaka, boke bovoyage. Ah, tika na yo, eh, likambo te. Nayoki pasi, mais ngai soki mpe nasalaki bino mabe, soki eloko ya mabe edéranger bino, bolimbisa nga. Bon, ngai mpe nandimi nabandaki koloba mambo ebele likolo ekolo na bino pamba, nafingi ekolo na bino petro, mais limbisa ngai. Ok, Mike, oza eloko ya koloba te? Bon, Marit, mwasi na biso, ndenge omoni nazangi maloba oyo nakoloba, kasi sikoyo eza ke na ndenge nyonso oyo tosalaki yo mabe, sikoyo mpe luka esika na motema olimbisa biso. Biso déjà tolimbisi yo. Oh, mwasi na biso. Ok, likambo te. Nasepeli mpenza malamu mpo na ntango oyo. Bon, esika nyonso nayebi ke mobali na ngai azali, nayebi ke aza na kimia. Something like he have to, he want Alors, to give judgment. Eloko ya suka alobaki na nga: ah, soki toyokani te, ye mpe mowei akoya na jugement na ye. Me nayebi ke jugement yango evandi yango. I will make am Comme ça nayebi must get moto nyonso awa aza na part na ye ya héritage. Oyo nyonso akozwa eloko na ye, agérer yango malamu. Lobi tokosilisa baformalité mpe tokoyokana malamu. Ah, petit na ngai, petit na ngai, oyebi kogéraki eloko oyo déjà na avance, olie biso déjà na mwa bapoint te. Tosepela ko, mais bien sûr tosepela te. Mpo ya nini? Bon, d'accord. Na minute oyo tobongama mpona kolamba. Nani akokende wenze? Mpo nazozela nakalinga soso na makemba lelo. Bakomi koseka, bakomi kosolola. Bandeko, makambo oyo fallait esalamaka na bafamille. Bato balingaka kofinga mbangu, balingaka koluka baproblème mbangu, me bazalaka kilo mpona kovanda mpe kosolola mpona koyokana. Voilà mokolo ya négociation, mokolo oyo kimia mpe bolingo emonani mpenza. Et voilà esengo ya kozala na libota. Ntango trouble esili, ntango matata esili, ntango nde bato bayokani na famille, ekomi elengi. Satana akotaki, abimi, akei, atika bango na bolingo. Bayokeli mowei mpenza, bamati na mesa, bango nyonso babandi kolia, babandi kolia na signe ya esengo mpe ya bolingo. Voilà, moto nyonso lelo awa nde bakokabola héritage. Moto na moto azwa part na ye, moto na moto agérer eloko na ye. Et voilà, mowei mpe esika azali, aza na kimia mpe na esengo. Voilà, tala ndenge famille esengeli ezala. Tala bato mosusu na soni bakowolola bango. Dorcas aye na elongi na ye mpa mwana malamu, nzoka ye nde mobomi. Dorcas, sois la bienvenue. Omoni famille na biso lelo, toza kolia na mesa moko, toza kolia na esengo. Yaka toliako. Esika na ye emonani te. Ye nde moto aluki bato babunda na famille oyo, aluki bato baswana na famille oyo, aluki bato bayinana na famille oyo. Aye kokuta bango na mesa, bazolia esika moko. Voilà, azorégner esika bato bazoswana mpo ya régnaka ya solo. Bandeko, Bible ezoloba: recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimia, bandeko, libanda te, banda na ndako mpe na famille na bino. E bavandi, bazoseka ngai, bazolia mpe ayebi te keno na kati ya komba nyonso moko agagnaka, moko apolaka. E ngai tantine oyo gidika 10 millions de naira na ngai, nakolanda yango, okotikela ngai. E mowei abimi, Andi abimeli Dorcas. Kanda ya suka eza nde mpo na ye. Jugement nde ebandi, jugement ebandi. Dorcas akimi, atia so monoko, apelisa monoko mpo bato baswana. Mbala oyo amoni mowei akomi opona banzela, akomi koluka nzela kokimela. Akomi koluka nzela mpo amoni ke bato bakufa, bakomi na kanda na ye. Mowei azosilika, atali liboso, amoni ye. Agangi, agangi, aboyi kondima ye eza ye ko disparu. Akomi kobatama. Mpo na nini? Azobanga liwa. Andy, I did not kill you. Pardon, ngai te Andi, ngai te nabomaki yo, pardon, ngai te. So you are appearing to me Tala. like this. Ozobimela ngai boye, nionga nini yango nafuta te? Better go have a Ndako no ezali, kende kuta bandeko no kuna. Leave me alone. Kende kuta famille na yo, ngai te o. Leave me alone. Tika ngai na kimia, pardon. Tala, Andi abimi, mowei abimi, loboko ya jugement afrapper ye. Nde moto aluki désordre na famille ya bato. Yo mpe ndeko, famille na yo tolingi kaka obete masolo ya lokuta mpo bato baswanaka. Oyebi jugement te ekoya likolo na yo. Come and take. Yo mpe napesa yo, Andi. Where are you now? Napesa nini? Oza wapi? O ya kozwa te. Take. Okay. Oyo babenga yango liboma moko instantané. Come and take it. Keep it for me. Azwi liboma instantané, à la seconde. Motu ekiole, makanisi ebebi à la seconde. How much will you Omoni bandeko, likolo ya biloko ya mowei, tala biloko oyo ebomi famille. 10 million! Abandi kokoma, abandi, akomi liboma. Akomi liboma. Ye nde moto jugement mpenza ya suka ebeti ye. Ah bandeko, mabota mingi lelo bazokanisa soki ndeko akufi, bandako na bambongo eza heritage ya esengo. Nzoka nde likolo ya lokoso bakomaka baennemi na suka mpe bayinanaka libela. Voilà histoire. Tala heritage ya solo ndeko, ezalaka mayele mpe sagesse oyo nyonso otikelaka bana na yo, mpo eza oyo moto akoki koyiba bango te. Mais soki kaka mapangu, mituka, bambongo, ndeko na nga, famille bokotikala baennemi mpe bokolingana jamais. Keba.